bakundake noki te ya botali kote oseti ntango mati zembe oka bombi mobola aza na makambo mobola aza lokola kami ekufa otaka natutanaki nabelaki bayibi mwana motu yoko barapport ya babola totiaki mai na mbabola kaka bakulumbi fufu mpe kulu baboye lokolo moko nayibaki te ntoki elembe ebukani fufu ekwe rapport ya babola babola bazala makambo kaka mitif lokwa mangbanzi lokwa elima oyo naza kosala belipa nanga puka jotoli babola tana makambo mama kobana babola eza makambo nga namona makambo nga puka luka biloko azwi te ayilenga makolo nakoma va nalala fo naluka mikuwa libanda nakokota na keti po atika nga kimia nalala bien yokoka makambo oyo puka vali ayo bakazi otape na bi osali bien puka osomona puka mfungue mutu azota bi osali bien ngamona bien nalala mama omboka tala yana badocument sasa na betela kopike crise ombotala kokola na ngai banyongo lokola liputa kizobazoba okoka entretien nga entretien ata naza kofo bomanga sili yokoka eloko yokoka kuro bayebi yokoka kuro nayebi yo okomona sali talaka nye na nga mokokolo nga nye na nga ti nazongi namoni yango te naoloba na yo dimanga nga kolo mosumbi me namoni nye na nga te banda nafandaki na poto ti na longwe poto ya différent keba na mabala oyo par exemple oyo naoloba napesi ke mobala asombela bino ndaku me soki boswani moke okoloba na ngani nasombela bino ndaku mabe keba na mobali oyo abengisi oke na poto yo kanti ozwi libala première moto alingi yo mpoke ndibotane mwana liboso nzoka ntango okomi na poto pardon ye asabalaka mundele eri yo sokoma kuna ozosuti kokomi nde mwasi ya mibale abino bokabola bajour est-ce okosepela likamba boye yokanga très bien mwasi angani ana problème te ngande oyo nalobaki lokola asimbaki te donc nga okotosanga 3 fois 4 fois te nalingaka démarrer na manœuvre te droit na yo sala po nga na vivaka na mwasi pourquoi na bayike mwasi na nga fasa na comportement chel nalingaka mwasi fosa lokwa chel nalingaka mwasi amemanga bamaputa ebele te baexplication te mwasi na nga lata mabe nga kolo yo ere tozoli ata ndunda bwakelanga lokolo nayebi te soki ozo comprendre bano bakoli totini bango congé nayebi te soki ozo comprendre po soki ofende ozotala komona filme ya tv papa ya papa riske kolo mobali ya koservi mobali na yo ata ndunda pamba tia na mesa epesaka papa esengo alia na esengo mwasi na nga servir nga fona liango na esengo yo kofanda masolo soki ya kotonga na quartier kote babundaki ozalaki te bando okoma koteka osenga mombongo bando okoma koteka okoma kotelema na coin nga kolo yo na kobenga o 4 fois oya te ozoswana bamama moko nayebi te masolo lokola ya kopumbwe oyo pilipili ebungaki nayebi te bakosi nani wenze mwasi aboye okokumisi na ndako non naoloba no polele mobali ata azanga mbongo mwasi fo tosa autorité mobali naopesa baperimetre yo kanga o mboka sakana ozoya kongo biyaya ngai naka na technique de guerre nayebisi yo naopesa bacour sérieux tala meme mabanke bapumbwaka susu osofanda omoi na nzete lipungupunga telemi baboma bango te bakenda wa pasi eleka bayokana bakatisa braza balandi kote budget eza na mapungupungu bakomi baparisien mboka oyo tala mama d'abord so kufi piako kufi bien ba lelo na petit potiki rien so kufi na mbongo bando ta suyo to kufi bando tande biloko ti otiki komana mutambongo balela e komana hotel bemba mutambongo ba telefonati na mutu ebemba yo so lela mingo sana no ngane penda matikela nga mabele ba lupango wana kaka se abakunda so ki ba koteka lupango mona ka telefone papa ndoko so popula penda prochette ne longe bemba komana kate ngande propriétaire po ba mona pendeke na simbi mbongo buka lupango mais mobola batutu bakimaka ye ebe mamobola mutu nyonso ayaka kama boko boye charge nange koki na kobakisa mosusu te okunaka te yako tu bokontenga te tala ebe mamobola na wabiso ba schéma. Abonnez-vous massivement sur BAT Télé, vous ne serez pas déçus. BAT Télé, TV Bo s'abonner. Bâton Ballon d'Or, merci pour cette chaîne. Donc BAT Télévision, on a s'abonner déjà dès que nous avons émission. Donc on a s'abonner déjà donc Bangouna BAT TV. Bim. Oh bazo kanga image ça la mabe. Panzana. BAT TV, puissance. Bonjour, bonsoir chers internautes Balandina Bissoya BAT Télé. Vous êtes là accompagné de votre présentatrice Saran Singh que vous aimez tant appeler
la Barbie de la presse. Comme d'habitude, Nenge Tomisana, Kopé Sabino Biloro est bien, collier Sabino bien, à votre demande. Tozueli Bino Muto, Bosenga ki mingi, Bolobaki, Nenge Ning Bozoya Mabato belé, mais jusque là, Pasteur John, Bozo Zoaete, na page na Bino et tout, Tolobaki que semaine Oyo et aussi la té, Tozoya Mbela Bino, Pasteur John, il est déjà là avec moi. Sans plus tarder, bonjour Pasteur John. Bonjour ma sœur. Boni santé. Dieu est bon. Son habit Dieu est bon na façon nyos. Pasteur John, déjà to monio na kin bando zongi moi ba marambo zolo ba maloba ma mingi na koko yeba ko zonga ya Pasteur John soki ezaki le pourquoi nango soki eza pona. Bon, olobi bien ko zonga nanga eza na bakambo ebele. Soki na zonga ki po na ko comprendre que donc pas faut ba yeba ke na kenda ki po to ya ko kende ko tikala te. Dieu m'attend parler. Na olo bango pa ke ouvert. Na kendaki na idée que na beta tour na kendo beta tour après na zonga mais na ko koma na poto na kuti makam na mona poto kuna na ndenge na mona ki batongela poto e kotinga pe ba idende ba tuto ba kaka te ko zonga suteti tikala na meki ko lukana meka ko sala ba démarche ya ko tikala mais na moni ke na kuti mitema malamu na batute na solo bango clair ça vous flatter à cœur ouvert dès na zoki dans ce temps na zonga nanga au juste na ko tikala là nini kopi nanga na saka na kisasa malgré tout na kisasa na mona passe na makamu nyonso menzamba fu afungola soki na zongi na kozala vrai ke natikala awa tina bwaka ngunda na zela ka ba ne ba temps ekolia ngangunga yango moye na zonga nanga ça peut bien na zongi bino bozoko yapi hein Dieu bon mais Pasteur John na ndenge ozaki kuna mo ba biloko pe bandere ko sala matito bandere o mona hein poto za rapé ba mi nazalaki ko sala mais na modèle eza régulièrement awa te awa pende eza place on a fandi bo yo yebi kuna zaki ya ba neti ba no ba nzonzingi et comme le quoi nzonzingi mais la plupart ba telepete mingi na sali coup de place na zaki kuna surtout na otu bo mona ki ya hiver na zo ba Dieu m'attend pas na lelango ni 100 francs na olinga kwa kize bango te ba peuple congolais ko langa na yebisio ke poto utiliser nga na ndenga mukete na ko sauter na ban plein hiver mutaya telaka malili ya madeli wana na beti batela peta taba 15 ni 100 francs à part on a sali na capitale na Kiev et pas Thomas Libinza ndé na soki mbongo nango apesa nga plus de 250 € na tola pete moko ala sanga na hôtel suite moko ya 5 étoiles ya bien na zaki na frère nanga moko boepe azaki na mabete mais donc ba miyibi kaka sona bi ba miyibi kaka ikiri na tembola na bango donc vraiment pona kanitela mutu mabe le linge sale déjà c'est là ils en ont ka mukine senga et puis tala ko songa nanga si magere bi e bimi donc na kanti hermana ndo se pela gegere bi mapeka po bato mitambe balika ba panzana petit ozalaki na e na benga ke na butu nango gere bandi na tonga na benge longwa kende frontière bima oh pe akenda le côté kelman ba moko Paris ozomona facile donc ezana ngo ya gauche droite ité maman na balobaki que okende faux poto soko zaki na États-Unis on a bananyo na lobi ya États-Unis et ya différent na Europe mais soko za faux poto le lorsque ko place on a zala ki nzala et bimisi le monde a nzala bimi po congolais za sona lobi zoba za injure ponga pena na kati congolais ndé faut tala la carte bien Europe bandi wapi et puis Europe na zala ki ya vrai poto tala tour ba Paris banani na Ukraine côté na zaki tant coûte madame ayaki auti Paris akiti na zio na Borispol donc ya eti na Kharkov tala na zai na frontière na Russie makoloka bokoti Russie akamwa lobi na oba poto na monate na ebisio batonga poto différent Dieu m'attend parler na ina façon na ko lobate poto ezaka poto mingi batikala kuna babongate bafanda ka po na ebisio okomona sali talaka nyenanga ngamko kolonga nyenanga tina zongi na moni yango te dilelo tikalo moni na oloba na yo jlimanga nga kolo mosumbi me na moni nyenanga te banda na fanda na poto tina lo na longwe poto est différent en parlant de madame to glisser moi elo moi mukie to ko moment na pe yo pe na mona ki na internet pour total ara Pasteur John pas comme na moi c'est mundele sikoyo pardon na katate pardon si na sur sa question là tina suka boli misana sur sa question là tina suka et loro nini po ngata to sala no émission Patrick Ozomo extrait on otia oloba na ngake madame Maza awa na kin madame Maza mais to kamwe kozonga Pasteur John comme na moi c'est mundele
olobi bien te biso tokomi na mindele te ngai nde yokanga bien yokanga très bien penza pardon omoni naloba no eloko moko boye lelo za journaliste chroniqueuse oyebi ndeko pasa na sima conseil na opesa yo tango lekaka na TV yeba yango okomi lokola cible ya malamu to mabe ozana batu musu bakwapuyo na munoko musu balingi ya vrai musu bazopuyo na munoko me bazolika makamini baotya na kati pe bebela yo comme ça bazala l'aise yo kanga très bien ndenge eza wana nanga kolinga ba congolais oui est-ce que yebi ke na mota na mwasi ndimanga obi kaseki pe congolais ite on a le bango vérité azaki française on a le bano clair mwasi na lingaka azaki française tant on komaki pe to zalaki tout ba vidéo kuteza na relax ngo te po yo bikaka nini tininga na kabana na ye yo kanga bien eloko tinga na kabana eza tokobi msama be akati ya famille nanga libanda te mais eza nango makamoko ya grave pété simple compréhension oyo ngana kokaka te selonga omoni ngani alobaka okoza milliardaire mais soana mutu lokwa mutu nete so comprendre et ate so na bali mwasi moko atanga te ngana tanga fona mona epamba ti suka obe ko monela ite ko tia mwasi na ndako eza ko kange singa lokwa mbwa te mbwa kuta to kangeli ye er moko batika ke 0 era tunata na lopango landanga très bien sikoyo keba na mabala oyo par exemple ona oloba na pesi ke mobala sombela bino ndaku mais so bosani muke oloba ngani na sombela bino ndaku mabe keba na mobali oyo abengisi oke na poto yo kanti ozwi libala première mutu alingi yo poke ndibotane mwana liboso nzoka ntango komi na poto pardon ya sabalaka mundele eri yo sokoma kuna ozosuti kokomi nde mwasi ya mibale abino bokabola bajour est-ce que c'est pas likamba boy yo kanga très bien on le dit bien siko kana ngeza na bongo ko ekutu te kana ngeza nango normal na maneka makamsu na tunda kia sala asala yango te yo moninga na ba chaque fois na ana caractère moko même ngana lo bango eza bien te menza même tachanga nguna sala moi si angani ana problème te ngande on a lobaki lokola simba gite donc ngako to sanga 3 fois 4 fois te na ngaka démarrer na manœuvre te droit na yo sala ponga na vivre na moi si pourquoi na ba ke moi si nanga face na comportement chel na ngaka moi si faut ça quoi chel na ngaka moi si memanga ba mapute belete ba explication te moi si nanga lata mabe OK ngako loyo eto zoli atandunda bwakelanga lokolo n'habite ça on comprendre bano ba koli to tili bango congé n'habite ça on comprendre pour ça qu'on fait nos hôtels comme on a film à TV papa ya papa risque n'habite ça on comprendre na lo bana yo ngata mabo kilo za na koza masi na pesi bis ya bino nini nana tinda kyo yao on comprend na kena mundele po mundela za na ba critère bandumba po mundela ko fanda na makolo de fa bo kilo papa na yo moi loba mais moi c'est mutu muni moi sala ngo o to futa taba bakata soso mutu po fanda mo na misa pa ya papa ba fo mabala ebite so yo kanga très bien tala na opesa makambo tala est-ce que oyebi ke banyoka bazanga maboko so ibolingele ki bango bakena na secondaire bakaresane na maboko oui na opesa schéma moi ça nyoka tanga kendaka fandi ataka kitata banyoka na zamba ndikalo na kosa mutu te po maloba shera lobi esenga kimia est-ce que maboko bimaki pa simba mais actuellement sengo wapi koleka ta ya ba tu biso kuda maboko yo kanga tala na opesa ba cours technique de guerre bien mukileza mabete mukileza pendenge zamba tia yo kanga esengo ekuta batutu oza na mbongo tote mutu mtazana esengo catégorie nzamba pesa ye ngana koza na mbongo malunga te suka mbongo nanga $20.50 ona chaka na posa jina muke na tambola wana esengo nangele kia milliardaire acha na banki tanto ya chambongo na banki bele babetele maboko muyibi nga 50 bomwani ya mukene te zanga tine onde pesinga kilo pona toki na voie normal okomona nga na foot la kamenaza les ko lekamta somba lopango yo kama te ya boy na opeso ba shema yango moninga kolenga ka mutu te pesa mutu ngesa mukili respect banga mutapesa opema ngali sengo libala nanga na banga même angelu ko kota libala nanga te ko laksanga mwasi na ndoto te ke bala ye poso ke bebi na komba mwasi te komba ya ange na te sozo comprendre tikanga na kufa lokwa Samson na toboka misu na Dalila na nanga boniko est-ce que tamta toboka misu lela na nani Seigneur mikumba na nazo kokisa matami se kufi men pour que on comprendre tala yoka kuro yo
Na peso ba chez matala. Maman, soko lingi mwasi na vérité ata za makoma kashi okotela ye. Mwasi ata finga ka batu no même to kende musika po ba bokilo ba mona te so de bele koku e okufa. So moni mobala za na mwasi mukemke ba faute belé. O sala ki ba mabe, elle faut mobile. Na te so comprendre. Ndimanga. Mwasi ata lambi fufa diata. So yabika na lambi nga chéri. Et comme le quoi hein. Po bolingo na kanyo. Na te so dala na peso ba piste clé. Na ngona lingaka te so ko no so lia. Moi, je servi tata. Et si ça répète, Kolo moi mobile, il servi mobile na yo. Attendunda pamba tchana mesa et puis ça papa sengwala na sengo. Moi si nanga servir nga fona lengo na sengo. Yo ko fanda masolo so kia ko tonga na quartier ko te babunde ko zala kite. Bando ko ma ko teka senga mbongo banda, bando ko ma ko teka, o ko ma ko telema na kwenga kolo yo na ko benga o 4 foso ya tozo swana ba mama mo na ebite masolo ko la ko pumbwe. O pipi le bunga ki na ebite ba ko sena ni wenze. Moi, je suis un non. Non, je suis mobile est un mbongo. Moi, je suis photo autorité mobile. Ko beta kama solo mobile ya nzalate libosa ba voisin le pan. Ou be bandeko na yo aussi c'est valeur. Vie eza le haut et le bas. Mu pepa zanga ndako kota kami kangerme. Elle mo pe to fana to bi mulungele kimi. Mu pepe kaiwa. Elle mo to fana be mu pepe makasi. Eh le kebele to kimi na sante to pe ko kwa. Yo ko kwa. Est-ce que ben tata ma sa mu pepe. Oyeba. Sans compagne na besoin technique de guerre. Congo et Amabete. Quelques-uns de ma pessimiste se passent. Ce que tu as suspect au Tala Yonga au Rolela. Yamoni n'a pas si à Congo, n'a pas si à Luka Mwasi. Moni n'a que ça, n'a pas Basa qui s'est battu, qui toque le beleta kababino sur banane. Très bien. Ninga qui m'singa na poto. Au coca chrétien. Nga chrétien. Attends, ça kofo bomanga si sili. Yo kokeloko. Yo kokeloko. Yo kokakuro baebi. Yo kokakuro. Est-ce que soya na biloko tena mesa likwicha liboso kanganga lokwa mwana mukeso mela kinene dundisa. Yo kokakuro. Na tuni yo kokakuro. Na tuni. Na te soso kompana ngo. Biloko ngana lingi wana. Nga mwati soko sa nga traité to yibinga mbongo na kufundo te. Pour traiter l'équipe budget. Ngai. Maman, ceux qui te ont na cantine, si mi sanga cantine lokwa mwana muke na tonga ninga kende classe. Simba cantine pesa lokolo nika. Wana na kotongo na musala. Na koma se 15 et 30 chef nazoka mutu pasi nazonga ndako nazoka na mela compliment nazoka kana tala mama. Nanga ero zo lambo zo le kalika yemba nsembo moko na zo ba sona ngoteliaka bazoka. So na zepe dise pas lokwa bomba Ukraine. Tant on retourne c'est que bise yepe pembe na to ba cours complet libala na ko salon libala lelo ba c'est que ça ska ba plainte na ba plainte mande ya fusa kina mambe mi nya mo kanda mo ba loti musana ba difficulté otuni tete outi wa pour pemi wa pi chemise baby yo te ko ta taka ma fifi ye aye aso pensa que le bossa ba bala na futa nyongo na ebi mutuna makolote et puis ce que ça te au sambwe ba ça qui ça na Europe wa personne na kanisi na Europe. Pasteur John, parlons un peu de la politique. Voyons par rapport à Mamdenge et Kanamboka. J'espère que vous pouvez sentir moi galère. Nengo kenda kina ndengo kutaki marambo eza vraiment lisusu ndenge ezala kite. Conseil nini okoki ko pesa ba autorité na biso ya mboka par rapport ya rythme to kende. Ba autorité ya mboka tatu lobiti na 100. Soki nzamba toucher bango te makambo ezaka manka. Ngana kote ya nde ba oyo balinga ko pesa bata politique matoyi boyo kanga. Na te soko copain. Na kote ya politicien nini. Moyibi soko kanye na kimuyibi na ete atazo sanyo soko salo kufundewa bazo chande mokonza mboka na dega po yene mtasa garma benyo so batu basa na sezo kwelela ye oriende faza ba structure makasi po population za na posa ne pe kende su musika na lo ba no clair omoninga na vivre na Congo lokwa Madagascar na Afrique mais po komela nga fokata mai na obisa yo ndimelanga na kontaka Congo te na mutu menabi kena sao na lo banayo ngana comme ça Congo lokwa Tchad lokwa Gabon lokwa Libreville donc na kwa na Angola on na bungi na wish on na makela du zombo donc na biso vérité po so na koti ba document social mboko na kopiquer kisko le kabatwali kambo donc moninga base na vivant lokwa nyama so na bimi musana ngana lukeloko na kolia na tonda na zo safa na bo na bomba na peso conseil na vie na peso conseil sérieux sala musala nzamba fungole le don ekende na mabena malamu kingama musala moko te okokuta nango oyo bandi na tongo na poke futi
musango soko kende lelo ba wololi yo okende lelo ba seki okende bi 1600 francs soko yo ki mate maloba bato ozuvi na yo okangi soko zaka persévérant lelo lobi te ko bimisa fruit mabende liwa omoninga na wolola ma oya ko chola chola na kendere mo soko taninga bengati na tala kitala na boyanga on dirait ba changer nga na bio ngaite nga na lata pantalon na bende ceinture bezaka na madusu 8 komiti na 13 na tuni ceinture baby tonga loketo kiti mais na boyanga te na kokimela nga wapinga kolonga ba pesa nga na tambola nanga kaka na nga ona na mbamba ko luka lelo nzamba sa asali na zo ba no vérité vie faut le kana échec vie faut le kana court kolo mukila yabo nga na facilité te mukili na ye métier azonga lala libanda yokanti Lazaro aseko na cimetière pamba bande rone ba bomba ke ba laisse pas na banga tali tin na cimetière ba tu ba kufa ba santu ba sebe ebele me muta bomba nga na kola ndeko na bango c'est quoi te c'est ça ça dit ah kolo mukila c'est ça kama mais cimetière bandimi bazake be oye ba tuna makambo bien pour na makambo ba pasteur hein mikolo yo pesa katoli tozwara ope le rôle à moi pasteur pour ba te belé ba yebela on a identité à pasteur ndengo banda roté na ba mituka et tout conseil ni ko pesa ba pasteur par rapport ya ba tiraillement ba makambo ndenge zo leka mikolo yo ko finga ba sexe ah wa kuto tuninga bien na lobi na yo et ba pasteur ba koti na distraction ba ta politique na ba musicien pourquoi place influence ya ko luka ko landa ko yeba ninyi tala pasteur azalo ko la lipapa alandaka mutuka na piaka soko za lipapa okozane tongo tipokwa soko betika kope bimisi mbongo ma okoma ko ina lipapa kale rokesu kwa na douche na kosi ero ko mbongo ba boy lipapa kela takia tina sapato ba pesi mbongo bimi te tango ko sapato ko lando na intérêt a ozana mbongo toke tango kokoma piaka sapato ko bano tin to komi piaka donc sanga place zo rankelu ka masa na pasi nani lipapa soko moni lipapa landi lo koloti na fête bisika lo kumu seke lo kozaki na pota e boy sandal e boy sapato et puis mutake na lipapa na fête abina lo ko batinyo sote pas na manka mukem kiasi kimisi lo ko po nyata kote poteza eza soko moni mo sala nzamba landi mo ndimiti na ndako na to mona ba di étage eza na makamoko faut prier le kamatika porte polele po milimo ki ekima frère pasteur asuka kaka na église mondimia bonga te soka dimanche akomi ya yo soka yete tikae oyo ko benga po tuna soka bina ko ya c'est latin ba te ya lelo ba komi na précipitation ko luka concurrence na baninga ba komi ko somba mapamboli ya mbongo akokenda pesio $200 kota na cercueil ya kana sala prière aussi ka popa mona ngada danger olingo pile na nani to ambe ba kosi ba verre bo so ba mbongo siko na comment passer na tongo la muki na milieu komi olongwe passer komi so ki titre nini e ko na poko o kanga e ko ma de ko buna olati robe na boy nanga te mais nga na boy ka bino te po boza bene bosa musa to sa na ba collègue mais nga na evita bino na lo bango clair na boy na beba na nzamba parti na influence na bino et c'est de koyeba nzambe mingi bo comme si nzambe lokwa masa na bino po bokanga bibe mobimba kende mo pa na ndako batu lala mbali bosa to lala mabe ko bonga mabe po lala maramu ba peso confiance so bo meseni bosali un mo ko mo ba ke ba makolo mababe ngana yo to komi dako sola to latani bila lokwa ba latani bila bana nzambe ba presenter na samo ba pese valeri ata na pengu na tongo ko changa tembe so pesika 2 verset mo ba kokanga ba passer à lelo alo ba no clair ba communauté à concurrence comment passer à côté na chaque fois de temps ba publicité makamo bandimi ba pesa comme si mo ka so na makasi na ye mundi mazo pesa mabonza na lipapa mozo kritika ke o pesika 1000 francs zo 1000 francs na 100 personnes ko sunga te pays ka tala na alo ba na yo bo tikelo ko wana nzambe soka bia pambola yo akopambola na bandimi ko kontete boko lele comme église kende église piaka okomona ba soni yo mukolo bo pesa ka 1000 francs bako za muta oti mboka nini soki wapa ibaki nini sabatu na métier place na mbongo omoni yo osali combien 6 mois opesi combien $10,000 $5,000 omoni mutasombi bato l'église tala a humilité nzamba sa asali me bino bo humeli awa kaka boye ozochola bandimi l'église lelo ba passer ba komi na posa ko nginda presser lokwa loterie à Paris foot na winner soko Pierre mabonze bela ko yambo rapide okoza kita lokumu lokwa tandiri puto ndiro bali soko Pierre mabonze ata to ume saka na nyoka ka leka na intercession bando bimana suki église ka lokwa mutabimeki ne bale mais piliere sili ozo tuna lokwa mutazo kamwa to tina chaudière le kakuna na zo biso ba schéma mboko na yoka soko pesi matoi na ba passer la likolo o bazo kimisa bino nzambe bazo kosa kwa bozana rankini na ye lokuta ngapo ne biso koza les biyo mosala nana bomayo mutute difficulté osana ngo ba finga ba chola e pesa foti na nini
nzalo saka nango la obela te ola netoko ola mukana tango te libala no ezanga alliance bana bino ba qualité so zo pesa nani photo banga nani nga soko yoki maté mabe o transférer fino comme si baninga ba ya bien yo ya mabe na maté ba tie lelo ezo umela baninga ba saka na koma na 40 pa na biso 50 ya yo nini yo bis tala yeba ko teya obi passe ya vie nane komela ote na mona bato bakoma ba patron na suki ya pembe na mutu bon mwana lekel comme ta kota boloko nzo kande passe ya vie alemba te challenge na ba 64 50 kichwamina talaka kolia poko le kaka tonga to mena nzalo kolala malamu sakana yo bateya yo bokoti belgisa likoli kolo bokomi nzambe lokwa Paris foot akotambola tonga nyonso so moni ko pesi dima malonga boy tantini nzamba la singo bala muta oti Londres na Canada yaka na lipapa ba pesi ko professeur yo fo ba kundola mikumba yo peno za na dega et pas bino ba bloka o mingi na nzeta manga makamu na bozaka nango yango mauvainement non yebisa yo est-ce que ngama tiabe goko tanga jamais bar pour toi tembe na yandege na ya soki simbite botika nga na forcer na pesa nga na tambola pa nani nga kolonga na zangi nanga na kwaina nanga yangani no bosaka na via ya moninga na tambola mingi na basasha viva na basasha pembe na gumba loka ba carte électeur fete malonga na bimisi chercher pour na charger pour ça na tondi baboko ma ok ne pompe ezate na bimisi chercher na nga pembe na chena pompe na toki loka mtosa ngo ngoni tala benda kwa bibero e melisa kama kitoko le kakopo na kosi ngana challenge tana wana bakudi na ngana wape ala na wape so ba périmètre yo kanga o mboka sakana ozia kongo biaya ngana kana technique de guerre na ebisi yo na wape so ba cours sérieux tala même ma banque ba pumba susu oso fando mena nzeteli punga telemi baboma bango te bakenda wa passe eleka ba yo kana bakatisa braza balandi côté budget za na pungu ba komba parisien mboko tala mama oza mboka kuta mama mikolele kina landisi ba dongo na ba wangila ona kanaka te ya moni ko finga bilo musuna nzala te mama na landisi mikungu mbala combien ba wangila na tesa so compagne tala mutaboya musuni gato kabelinga 1000 fois meminga malewa na koboya musuni mamela alichaka sibula badina pondo a 300 yoka ba yokanga na le misuni trop mikolo yo ko kimisa bango ide po bango ateka ina nzala mama ngako o mboka te musuni ngande pilipili 3 luta pio kama o sisa pipi nyonso ngabi mama chande mbolongo na sundula pilipili yo zina benda pilipili pamba eza affection match ça arbitre match maikende bien alors on appelle match quarter mboko kotala o mona mutu na tonga zone manifeste zo gango anja meriti o kwa keri non fufu elala ki o epola ki na selo kwa ndako edindi fufu wane zaka na bagage ko tondisa tipo kwa loko couler béton na yo bisa yo moninga mwasi na ngam ko mona pesta la na de fale makambe bela wa soko yo kinga pimelanga nyonso yibanga TV bakote yanga na giske za biloko mukiri na kosundula soko bika bokalo to bomba ka fufu soko linga na bana tokola fo vimba makolo wana ko vimba makolo yibanga TV na babiloko mukiri oyiba bokali ko to bomba ka fufu olingi libana na ngeku olingi bana bakola ngana kufa na nza oko vimba makolo sakana omboka oko pa nga très bien on a biso ba piste clé kongo ndo monengo awa toke malem cour nazo pesa ngande omoninga na chaka idete o na zangi to na zui na sala kaka ke na force o mona na ngai sa nini ebima na kotika kozala jaloux na mutu tete o ya zui na lula kandenga zui te poko bonga isa se comme ebele o mona mutabongi na tango bobetele maboko mokili mobima nzoka pa nzamba lingami te o mona mutu boso mona wa wala ko bozo chola zo bunda na pati nzokane mutu nzamba alingi na fifo za na patience yana le jour muso kama makambe tu ndoko motambola makolo mama ngana pona 500 francs o bomona 500 francs bongo muke tu nanga 500 francs 500 francs mama na budget pananga na ko sote ngaso ka belinga 500 mais no kozonga na fanu ndire muta oti kopa 10000 na chena poche pona bike periode za ngate so maninga na bibi nazo tambola seka nazo luka ndeko nini ya kolamba fufo malonga chelanga nazo nganda ku bien na oloba na yo ekomela kanga ta ba 4 ans faute na ngate période so ina seda kana kota biyoka yo kandelo na beba
na garda bande na bitin le kwa nzamba tinga pia kama soko msanga lobi saka linginga na garda bande le komi le nzamba sali na peso conseil ko banga ka embouteillage te vanda tile le aussi le kendo koma bien soko mona embouteillage ngo de vieux que no kota na côté mo bi balabala batute na quartier au kangamasu na selo malama embouteillage sili mais oti kali combien likola vi baboya embouteillage nzamba chelie alinga ke no forcer pembeni tile la ti atikala soko sakani po kufi mama na ote opolele koela mukilité na mutu tambola malembo koma oye tangama po nange kukofisama kozanga nanga tebe tyo libaku na kozana mwasi ko linganga na modela kutinga mwana tana liesi ete ko boyanga papa na ete okokabela mwana nga so ko kumisa o mena vérité ko bano papa solo yeyo na la kanzana papa me mta botanga boni koyo ngo transférer nga wapi est-ce que bon même bon na mona ba pataka ngana za milliardaire tant beaucoup fa ko boluka sa de fête ndako sombo sundolia bate ya yo. Tout est vanité. Tambola malem. Otoko la ngana zakana ngama fou. Ko écouti nga écouti. Mama badama singa na kosi na libumo so ko piquer crise. Ngana sala poto na bakisi na mwamba kana kacha poto moko. Yoko kam. Kope komi kilo kwa béton. Ko luka couler ko luka santé te. Nando sala endurance ventrale. Na meni poto na 9h pono kanza na 20h. Okozana nzate mke ko toka ko senga kama ndiro ke kwado. Nakozama ya wate révélation nakozama ya wate libumo ko lokwa le vir moindre pas te mati yoka ko penser à moto ko ki matin mozo tokani na kula ki béton depuis le matin faut yeba kolia ko sana makamase ko sana 2000 francs mama kuku selanga omelette yo omelette na 2000 francs ko ko ta dossier pa ba chéri ba mono munene na l'era crise ngaite potika ki moto te pona kongola makala ulamba ngeza ki boy yo ba o mobile ndenge ninyo asenga makala ba voisin sona ngo 500 makala ko ti perte colonne kitina na romi rotation comme manka ngaya ngote et puis ko kota saka fufu na misu na ngate fufu na ngeba ndoleka maisha chaque jour lupango mabe ba trailinga sona ba ko lamba nde bien ninyo fufu zo te ba ka boy mimi cho pesa moi nani na ko chama ya romi na bimine ko yo ka rotation Congo ça bien ya moi ça célibataire foutre pas bateau babala mingi pose alko bébé babonde na berceau ata ça célibataire na foutre pas bateau bana ba ko foutre c'est monter ba célibataire boza na ranking ko soit na l'air nyonso ganga ko fanda ngamoko célibataire 8 portes ba marié oza somi muke okoza makala te etikala kiawa pesa oza na menzoke soke de sunga olega fupa pamba mama musina somba ki na bete sachet to boka ke kwe mami che za musina lipapuchela noko okomi noko na kati ya lopango ebi batu te na pesa ba shema ngana kola boye yo ibite ngana baraba kana limete na bokala mungwa mama koko so lamba chaka so zideti na bike morso na pokwa so chenga kate biloka ningia kitala moto na zikantina kosi kole kanapa information mona nga bongolo ba tinda sa papa chéri ya kana yo omboka na yebiso ba coup d'état mbo yo zo kufana kongo ya hotel sika batu ba ebele oyebite ngana mama na shema na pesa shema talaka ngamo na bana mesenza leleki na moni mbongeza mukenga mona kena no malewa na ko memba ba 4000 na pesi mama bango obunga tena oti malewa ko senga batolo pango za tourner visite na kanga soke na ko za pensi tena kanga wa na ko mobongisa lupango ndirenga yaka na pa unalongwa matiche baby sie nzoka libumeto foyeba ombotala tala na lo bano ba peri tala obina Kongo yeba kota ko bimelela mwana lokoso ko bande na ko lia te sino ta ko ma lokoso ko telemela ba voisin so moni iloka ninge bela ba kunu ba fufu tinda moi do yo moko kene ka so mangu ba 100 francs kaboela bana 4 kwa communion yoko tinda bango posa ma taba ko mela maili bumeto tango cha fufu mabalia nzaleza mapeche ekimi papa bomba kana ko yana tango maye bombe ailala musaka ko suba ta subi na mbetu suba na mdena funisa ko ba document ozoki msakutu maladi na njela masuba foye ba ko kolisa bana tala so kanga na ofuniri au clé de contact ya pays koya Kongo biya te osima matama lokolo kufeli tala omani mboko yana ba document sérieux
est-ce que bike Congo ezanga bituma mais tozo souffrir koleka Ukraine nako si ozo le kabo ekolela eloko senga biso kolela na ba masasi na ba kokima mama Congo on a pris conseil vie eza tala ngala kaba mutazolo bamto yo penda ko ki vite li solo a vie ba betela yo ke bana mutachola ka mutu na vie eza bagarre okomona nga na tricot li papa neti mutu moko azanga tina mama natanga te vanda nye ebele bazwi réussite batongi bandako bakamusi mokili aleki na classe te omona mutu te biko koma kombo na ye te matie bato batanga bazosala place na ye secret vie Pasteur John okoki opesa mwa conseil nini mpona léopard na biso par rapport à ndenge tozwaki te ndenge toperdre na coupe du monde toke lisusu te mais kan ezoya conseil nini okopesa bajoueur ainsi que entraîneur nalingi mboka na ngai mais makambo wana ezelaka alere bakotia babeta match na kokumisa okomprane nga naoloba no vérité nalingi Congo boni RDC tokoboya yango jamais mais bato baza na bafédération bato basaka makambo bagéré yo kanti botalaka kani tala babalabala eza kani comment quartier o mokonzi avandi epa na ye atieka pa na ye moko pavement libanda na ye kobima pavement balabala mobimba tia kokoma kuna potopoto na potopoto mafandi akangi maboko bango nde bazwaka modo de kopesa mboka etambola bozomona yango normal eza normal bopekisi tala bambuteyage ya kisasa ebela baprince ekoti ba 14e wana bien oyo ya 15e batia prince pourquoi bakokoti yango ti poids lourd te 17e eri batia prince pourquoi bakokoti yango ti poids lourd te comment bolingaka eloko ya kaka comme si bozofanda mboka nyongo baafrai congolais moto aza mopaya na ndako bato soki afandi ata moni badege akoboya kobongisa lopango wana mpe ayebike mokolo na kolongwa na kokende na susi kolo ndaku andimaka azwa mbonga balocataire abakisa pavement ata kolala wana te mpo lokuma ndako netikala malamu soki boza bavrai mpenza congolais comment bokoza na susi te awo bomonaka mbongo botonga Congo etelema bien bozwa lokumu libanda bolingi baprestige kobangisa bato libanda babetelaka bino maboko me bato bozana bango na Congo banyokomaka bakufa naokamwa estce bikilo nganga pesa bino estce bino baleki mindele na kisi mindele baleki bino na kisi me babongisa poto malamu koleka bino bakisi na bino eza esali te baloge moko epola naloba no vérité elolokeleki mabe te natia mira ndako peinture me bana kuna na kati manka batole toboka bibonga nde bosambwisa Congo biso bapopulation kwa tozanga na susi ya Congo komika tokende kani erna to tomoni bango babeta match tomo prépare kosomba bavarese or bango moko bato organisation bakipaka te na minicho mbongo ezokota ya ministère ya sport baotonga nango bachateau na bandako mpona kosala ata makambo ya karate ya pamba batonga ata terrain mokie rien comment mutu moko azotonga set flat mais mpona kosala stade ka ya basket oyo eza lokola baénorme lokola batomonaki na banigéria botie ekangami babetaka na tennis babetaka na ata basket voler rien ja natation piscine ezalaka te soko moni bapiscine ya kisasa soko oke ondire basali soko $30 mpo nanger nangi moko $30 bozwi eloko lokola zo ya foire oyo mobutu atikela biso ya malonga na moins cher boboya bomemi zo kote kuna kote nsele zo wana droit d'entrée $50 bato basalaka te mais zo cher or zo na Congo ngai na oloba bino vérité ngai nakomi na poto na koti zo na $5 banyama kutu bauti Afrique bakie poto na moni bango na $5 awa esika kutu zo eza koluka te mpo ngai nakokrea zo kaka na nsima ndako ngai nakosala zo na ngai bato bakota ngai nakokanga libanki museleke te nyau mbwa nyoka moko kuta na nsima nzete nasali kaka kitunga 6 zo okoti otala okei ngai nakobaluka kaka na kotana ma ya njini na baki na fandi te monaka nyoka leki eza zo te boniko zo misi ete namonaka na mabanki na kutu bampuku na biso namonaka nde balekala eza zo te olingi zo ezala nini zo ebela mataka namonaka na bama ya terase eza zo te olingi zo ezala nini naote opolele bamiyibi ya lokutu Congo tolingami te population azonyokwama di jamais vu balongoli biso pari ya mutu luka ekomi paro ke naloba nopolele koma na ndako ekoma soko oboti mwana yoka bato nyonso bakisi mwana na bakisi mwana esai nini balingi mwana ya te mpo konte ya fufu ezoki ekita nakobota 10 na nko naboteli nani asaka na musa te meka kobota nanga na nzambe nana kopianga badokima nzambe apenga badokima 10 naboya bango non so nazala mokongo ya 13 bakoya 17
forcé. Bayaka na nganga pe na ye na bango. To waya waya we ko simbe si esimbi. Furime yaka ye moko mami papa ndindi. Faut baya ebele pe papa ça paix. Pepele. Et c'est ça la vie. Ngam na puyango. Est-ce que l'aniga très bien? Kitoko. Toi na mboka challenge. Nani yaki na nani? Ah ils ont polo longwe. Est-ce que l'aniga très bien? Makambo Congo na mawa. Kozala Congolais comme le quoi libaba on dirait lisuma. Kozala Congolais comme le quoi neti babaka tala nyoka po nyoka tabo mi mutute. Atake tala kopa mwasi na so ba moneka fo babo baboma. Nyoka sala nini? Ateka jardin de. Nakosi? Dateka jardin de zanyo? Nyoka ta za gentil so monika il faut bo oboma. Na lo bana polele nyoka memangambo. Ah pourquoi il va biso biloko na ndako to bomake papa mbati? Na lo polele makama mike. Oyebi nzamba pambola vraiment nepteni na ko lo bana lela bino tout fort. Vraiment moni Congo kozaka na souci na ngote. Za na souci ndengo ya na Congo lukela oyo ko peso kimia na ganti yango. De base. Et par rapport à mariage à pasteur Joël Francis ou la prophète plutôt. En tout cas, limbisanga na katité. Batouana nyonso na kipaka bangote. Ma collègue na. Na lo bano vérité. Yo kanga bien. Na lo bano ça vous flatter. Na lingi bango mais oh ça qui sexy tap. Oh ngo tanga nyonso touana. Donc pardon. Bon bango ta muko mususu na kipaka bangote. Ça na biko kipete en majuscule. Donc au kanga sebalo ko pi de gros ko bois ka soki wapi. Bazaba sali oui mais en tout cas talingate to ku t'emporte alola o ya frère ko tu afati atikali na tante o asala ki boy ko kama kamna bango zo pianga passe asala ki boy asali sexy tap abimina mobile tala kundoli boy akum ko lobela ba musicien comme ko sala ba komi boy wana ba ko tala ba tutu ba ko sala nzambe bele ba geazi ba tondi une église. Vous comprenez très bien ba geazi. Mais conseil na opé l'air conseil na ngana ko pia na batu nyonso ke na individu moko to mibale non na ba no polele et ana mutu mususu asani asaka masu fait ko la to la muki to ki o bor ya pasteur John Edumi boko mona bor ngesa passe so na moi si na to futi tête to ke na sele ko botin tanto ba bokilo ba na ndaku to kimi makelele to ke sika biso mba poto za la laisse vidéo on ina selo vidéo ngamona mi filmer kombe fanga na kenda plage. Na ko selo video musu na zai na poto na ko filmer pe moninga pe na ba caleçon na otamba na où est le mal nga yango te naza pasero ya kalate ke beta mbata na gauche tika pe sa droite te mbata na kiti bibe na kolelo beteli ngani so ke unité to bagarre après na poko to tubeli mbasi maso moninga o passer ba sakana na ete oui ko memanga na lola kalate ko lola sikande wapi lola sikeza banga nzambe na ndenga bengela yo so kota kama kama bato ba pengwa mingi ko mona nzamba ko la komi pete or mawanzambe nezo sa ki apesa bango te poso ba hein na ba no polele ba sali wana baza même oba mise chrétien ba mise chrétien na ndima bango bien te Dieu m'entend parler na tambola be église ata 20 ba mise chrétien ba yemba era ko te ba kiti bango zaka polele ba magalibanda ba mise chrétien na tangelo ko ma misa to tota la tora ta misa to na moko mama mazate na biso ke nzamba pambola na ko biso ke na on englober to bima na mabete ba mona ngalo ko na yini bango te be boye te na parti prité na lo baka ke ngaba mise chrétien pa nanga sur 10 na ndimaka 3 na 3 na mutali boso coupe buloba OK soki ya mi balé ko ça la serre lormo OK mais tu sais comprendre na ko soté on est tikali 5 ko onyo so batikali basaka na kati kortanga na to ko pesa rankini pamba na lobby kaka o na soki o ba o convaincre mwanga bango tu o ba ntemo na bango tu na yembaka yana foti te me na bino kaka na ndima ka bango be so na moni bango na kolenga bango makasi koleka na moni ata bato ba oyiba po bato ba oyiba te miyibi ba miyibi to fana bango ma ke soki yo menge pusa ngo fana kende po basala kana ba na bango mo ko fana bato bazana nzambe ba senti bino njoka nde kuna batiki biyo mabibo ba bom ta ko fana fra mi bibi njoka to bima na mwasi abatu kuna mondima za mama na lo bano polele. C'est vraiment chaud, donc nous sommes déjà arrivés pratiquement à la fin de cette émission. J'espère que vous s'épelez tellement manqué ici. Mot de la fin, pasteur John, avant de nous voir comme banga, moi conseil, à peuple congolais, à moi quelques minutes, bao bazo souffrir, bao bazo mon a pas si, donc conseil nino ko pesa bango pour va persévérer pour que l'obi ba comme un peu oyozalelo. Te nga pona comme alelo zanga kutu te nga mo na fourchette
kolo mokinda memanga na forcer nga na makamuna osalila boyeba est-ce que nga na linganga te nga na zana nga me na linganga te nga l'excella nga l'air oui na pesa conseil nga so mo na komi benza menda repeshanga po makamanga na lukana sale simba te soko tala nga komona nga lokwa lipa auti boulangerie te naza fouti po bateka ngo 12 na sachet à 200 francs nga mona nga lokwa fouti na ratende kota bangulu bakeso manga na mutu mazaki na mokate asombi ta sukala 100 francs balatana mukoko lipo na lemba na lipa nga na lo bango polele nga za fouti kota nga boyete nzamba repeshanga na kota swanga yango moni na encourage ka mutu ka loka liboso 1 linga nzambe yango moni nga nazwa te yana mutu no kolinga lokwa nzamba za te po oso comprendre nga na nini netinga na bonga na ratade ya ko bonga banda kala so moni nga na 100 pesa ka tala mutu akola ti ba 35 ka lokota ata même pas 100 francs wa sumba na nganda te ngamo na zeko mitana kitata na kamo litama bolole oyo uta wapi yo omikamola yo mikamola tala omi beta mbatana litama yoka ba beto na muibi pao gangi na iyo oh pemboko marusi na lo bana yo tala omaninga nanga ezaka formalité atoketo ko kusama kamuti to ko kabwana akeko pola wapi ngana kena ngalo lola na bomi ndondo na peso ba shema yango moninga bar poto na kana suscité na bonga te mafu d'abord so kufi piako kufi bien ba lolo na petit potiki rien so kufi na mbongo bando ta suyo to kufi ta tande biloko ti otiki comment mutambongo balela e comment na hotel bemba mutambongo ba telefonati na mutu ebemba yo zo lela mingo zana no ngane penda matikela nga mabele bo lupango wana kaka zaba kunda so ki ba koteka lupango mona ka telefone papa ndoko so popula penda prochette ne longe bemba omona kate ngande propriétaire pour ba mona pendeke na simbi mbongo buka lupango mais mobola batutu bakimaka ye ebemba mobola mutu nyonso ayaka kama boko boye charge nange koki na kobakisa mosusu te okunaka te ngako tubo kontenga te tala ebemba mobola na wabiso ba schéma kende olela mobola omona makambo ata bangi bayamboka ete mando ingai te oliaka mbongo na yo moko tala kuna mobola bakundake noki te yaye botali kote oseti ntango mati zemeoka bombi mobola aza na makambo mobola azala kwa kami ekufa na tutanaki na belaki bayibi mwana motu yoko barapport ya babola totiaki mai na mbabola kaka bakulimbi fufu mpe kulumba boye lokolo moko nayebaki te nzoka elembe ebukani fufu ekwe rapport ya babola bazala makambo kaka mitif lokwa mangba nzela kwa elima oyo naza kosala boye lipa nanga puku jotoli babola toana makambo mama kobana babola eza makambo nga namona makambo nga puka luka biloko azwi te ailenga makolo nakoma pa nalala fo naluka mikuwa libanda naye kokota na keti po atika nga kimia nalala bien yo koka makambo oyo puka vali ozotape na bi osali bien osomona puka mfungo mutu azotabi osali bien komona bien nalala mama omboka tala yana badocument mosusu na betele kopike crise ombotala kokoya na ngai banyongo lokola liputaki zobazoba nzamba pambola mama mabanga kitoko kaka batu tu baza bambote ebele nalela bino tu fort Eric Manzaka Wumela Marco Loko mobala blessing na Irlande bambote ebele ye moko Papa Manuel Miyuna na Owayo na Colombis base yo moko pe Sarantingi Wumela na bakina sima bilikutu base ya kala ma Patrick Kitoko Patrick Kitoko base batiko na chaîne ya biso ya Batele TV bo s'abonner na mona ki pe Noël pembeni base sans oublier yanga ndeko Antonio mwana matadi DG kuna Umela ancien coach na vie nanga Martin nzamba pambo na lela bino tu fort numéro nanga plus 243 84 75 18 112. Maman, merci. Merci. Nous sommes déjà arrivés à la fin de cette émission. Donc, abonnez-vous massivement sur BAT Télé, vous ne serez pas déçus. Nous étions là avec Pasteur John Yatoli, à Pete Bozui Toli, Bozui Schéma, à expliquer bien comment est-ce que vous pouvez vous comporter donc na vie na kinya lelo dans bunda na yo bunda pe na yo moro. J'en profite de l'occasion pour saluer donc ma coiffeuse de Lix Yemoko Carmen Mbala Bisiko Zali babi maquillage coiffure et panae Oza Mobimba et pourquoi pas Muriel Matwabi Bisiko Za. Par là aussi je salue Ballon d'Or Chic Dame
Bambote Belé na yo et assistant Chumza, à mon oncle Roger, Nabino Nyonso, au Bolingaka, la Barbie de la presse, Tokutani, Mbalasima. D'ici là, portez-vous bien, je vous aime tellement. Bisous, bye. Abonnez-vous massivement sur BAT Télé, vous ne serez pas déçus. BAT Télé, TV Bo s'abonner. Baton Ballon d'Or, merci pour cette chaîne. Donc BAT Télévision, on a s'abonner déjà dès qu'on a cette émission. Donc on a s'abonner déjà dans Bangouna BAT TV. Bima. O bazo kanga image ça la mabe. Panzana. Fongwa. BAT TV puissance.